Faki oye! Oye, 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 ceinture ya papa toujours en avant coûte que coûte. Nkamba oye! Oye! Nzambi fumu lisu ye tata mwana bela. Bon, tokomi na esika yango. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Wana force ya tata Molimo Santu ndenge aza koningisa likolo oye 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 papa simon kimbangu kiangani mwana velela wazola walembizola bundadiena yandikaka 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 papa numuro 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 tumini tumini kani kiningi ningi kailime kanjaya mvimba kai ningi ningi Mulimu santu utusakumuna Mulimu santu utubanzila Mulimu santu utubanzila Merci papa. Yahweh! Kimbangu Kiangani oye! Nzambe na biso bana basengi yo telema topesa yo mbote music. Merci. Sika tobongisa maboko, topesa Nzambe na biso mbote, esengo mpe ya lokumu na nkombo misantu ya bule, o nkombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi mateyi na biso. Mama pasteur moto ateyi biso makambo na ye ekopesaka biso leçon. Bible totangaka eza na maloba ya Tata Nzambe. na ya Nkolo Yesu. Na mokili mobimba, oyo afutaka malamu ezali Tata Nzambe. C'est vrai, mpasi ezali. Mais mpo na kokota likolo, mona liboso mpasi. Nsima nde omoni Tata Nzambe. Ndenge bateyi biso, esengo na oyo ayokaka mateyi mpe asalelaka yango. Na ndenge ya mibeko ya Tata Nzambe ezali, ezali bolamu na oyo azosalela Nzambe na kimia na esengo. Nkolo Yesu ayaki na mokili. Nkolo Yesu ateyaki mpe abikisaki bato. Nkolo Yesu alingaki mingi Lazare. Lazare bakombo wana ezalaki na bato ebele, ndenge kaka biso tozali na mokili awa. Bakobenga Andre, bakobenga ba Pierre, mais bakombo wana eza na bato ebele. Tolobi na ntango ya Nkolo Yesu, Lazare azalaka, Nkolo Yesu azalaki kokende mingi mpa na ye. Avandi na bango bazosolola na likambo ya Tata Nzambe. Lazare wana aye kobela. Nkolo Yesu akendaki na ye kuna te. Lazare pasi ye makasi, akufi. Nkolo Yesu akendaki na ye kuna te. Bake kokunda Lazare, nsima nde Nkolo Yesu akendaki. Ntango ake kuna, ma Marthe, ndeko ya Lazare, ayambaki ye très bien. Kasi na maloba na ye, ah Nkolo, soki yo ozalaka, ndeko nde akufi te. Oyo ndeko na ngai lokola ozalaki te, akufi. Nkolo Yesu motuna, botie ye wapi? Osi tokundaki ye. Tokende kuna. Ah Nkolo, ya 4 jours si abebi apoli. Nkolo Yesu alobi tokende kaka. Bakei. Nkolo alobi longola libanga. Balongoli libanga. Nkolo Yesu abengi Lazare. Trois fois Lazare alamuki na liwa. Asekwe. Elingi oloba ke mateyi wana nde ekobikisaka moto. O Nkolo alobaka boye, yo ondimi, osaleli mpe olandi yango, e lisekwa mpe ekozala na yo mokolo wana. Toye kotala a na Nkamba, moto abimi kuna azosala miracle. Ba aveugle bazali komona, bibosono bazali kotelema, oyo balobaka te baza koloba, bembe mpe aza kolamusa. Ba mindele, ba missionnaire bake na Nkamba batala boye. Ya solo makambo wana bamoni yango bandimi. Mais avant bandima balobaki nini? Motuna, ozosekisa bibembe, ozosala miracle na nkombo ya nani? Ye moko Tata Kimbangu alobi na nkombo ya Nkolo Yesu Christ. Ye moto atindi ngai. Ba mindele bandimaki te. Makambo yango Nkolo Yesu moto asalaki yango. Ndenge nini ekomi na loposo mwindo? Balobi ye ya solo, Nzambe ati biso mokongo. Elongi na ye etali na bato mwindo. Mwana Afrika, tokoki kozala kaka na pongi te. Tolamuka, tosalela Nzambe na biso na solo. Alors Papa Kimbangu na mosala na ye azalaki kosala, Balobi ba tata ba maman ebembe eza koya na nzela esali 3 jours bawuti na Ntumba mama wana nkombo na ye mama Dina. Kasi ndenge baza koya Bokende na bino pembeni mosika aza ya kopola kino te bokobwaka soyi bato sikoyo balongwe bake ya distance ebembe ekoti ya mama Dina toyebi histoire papa Kimbangu alamusi ye. Mais apesaki ye mibeko, mama okozala so na mokili, mama okobala, mais mobali oyo okobala akozala deuxième bureau te. Mais tala mokili ndenge ezali, makambo papa Kimbangu alobaki esalamaka, mais aye kobala deuxième bureau. Bana abotaki 12. Programme ya Nzambe toyebi te elingaki ezala ndenge nini. Mais lokola abalaki deuxième bureau, bana 12 abotaki, bawumelaki mpe basalaki. Elingi oloba ete soki olandi Nzambe na solo na ba message oyo Nzambe apesaki, Elakisi ke lisekwa ezali kati na yo. Yango tolobi ke Nzambe moto afutaka malamu. Tata Nzambe aza na preparation mosusu. Quatrième generation eza ya suka. Soki olobi a ah, ntango ezali nano, mikolo ezali naza na mwana moke te. Toyebi te soki ekozala na butu, soki ekozala na moi. Mokolo wana Nzambe kaka moto ayebi yango. Wana tolobaki ete oyo baza na cimetière oyo ntango bakolamuka ah. Awa ba cimetière na Kinshasa eza ebele. Kala kala Kimbanseke, Kinsuka. Ba place ndenge tolobi eza ebele mais liseko ntango ekoya banani bakolimwa banani bakotikala ntina nini bino bosambelaka mpo na nini tozwa lifutu mokolo wana tobengama bana ya nzambe tozomona baguerre Ba innocent bazo kufa mingi. Bato ya mobulu bebisa milimo ya bato. Kasi bato wana ntango bakozonga, yo moto osalaki likambo wana, luka nzela okokimela. Yango tozosenga ntango nyonso kimia, kimia, kimia ezala. Elakisi ke Esika mama pasteur ake kosimba elakisi ke mateyi ya ba Nzambe na biso kobanda ye moko tata Nzambe Nkolo Yesu tata Molimo Santu ntango bakoya moto na moto akozwa lifuti na ye. Kufa ezali sekwa mpe ezali lisekwa ezali yango wana balobaka ete ndako mobimba Toyeba kosalela Tata Nzambe. Mpo mokolo wana okozwa esika ya malamu. Vie na yo eko continuer. Ba nzembo ya mawa ekozala te mpe kolela ekosila. Toyaka repetition koyemba ezali kobondela mbala mibale mpo na kolakisa ke likambo ezali epai ya yo. Jejeki yembela biso Afrika yo Afrika ntango ekoki na yo moto mwindu likambo eza na maboko na yo kolekisa ntango te salela nzambe na yo mpo obengama mwana ya nzambe mpe ozwa lifuti kasi soki ozosala eloko moko te Alors ntango wana mpasi ekozala. Tozolia, tozomela, tozobalisa, kokisa mokano ya Tata Nzambe ndenge Nzambe abongisela makambo na ye mpo na kobikisa molimo na yo. Makambo ya pamba pamba eza nango na ntina te. Welela bomoi ya seko. Nde yango wana tolanda nzembo yo Afrika. Yo okanisi oza na eloko te, me nzoka elongi ya Tata Nzambe ezali kotala biso. Jejeki. Merci Jejeki. Ntango ekoki. Ye alapaki ke bokosepela mwana Afrika oniokwami omoni mpasi mingi. Boloko ya moto moyindo 4400 ans. Sika likambo eye epa na yo, tozobundisa yango, tozoniokola bato, tozosala boye. Mais quatrième generation ya suka ya mitano ezali te. Asangisi makambo ya generation ya liboso, ya mibale, ya misato, ati nionso na quatrième. Elingi oloba ete suka likambo elingi emonana. Ye moko kaka Nzambe moto ayebi yango. Kofingama, kotiolama, songi songi, makambo ebele. Mais suka likambo ntango ekoya, ah. Yo moto ozalaki na makambo wana okomi na problème. Totika ba problème nyonso ya mabe, tolanda Tata Nzambe mpo tobikisa milimo na biso na kati ya bolingo, mibeko mpe misala. Musee yango wana ezokozela ye mpo ete etongama. Tokota na bakati ya misala na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. À place, repos. Musique, garde à vous. En place, oh, gardez-vous pour le salut. Salut. Kungi anzitusu kwa tata mfumalongo mfuma dibuni. Bamama kiambote ketu hein? Aboyi tukolele tutezele fioti na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Oyo balobi na biso yango nde tokosalela. Ntongo ya lelo toza na Ntsinsani, batata na bamama mpo na kolesa bapaya, lipaya bapaya. Oyo etikali toyebi esika tozosala misala na biso. Programme ya nkama mpe tobosana te, biso toye kozwa biloko mpo toza kolanda norme ya mosala ezosalama na musee. Devis eyaki yango nalobi dimanche tozala sengi lisusu 3000 francs totikala kosomba biloko basengi biso mpo ba retard ezala te. Toyokani eh? Mpo na bongo topesi lisusu mikolo tovanda na bino. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen.